Baina yo, moni mo santu. Oh, yo monte malanga ezala disposé pour la koyoka et pour recevoir de ta part. Fais-moi la matoi nanga moni mon zambe. Pe utiliser mon rungu na yo kolo. Yo lobby poussé par l'esprit que les hommes ont parlé de ta part. Tondi saye na ngwele moni mo santu. Oh, ko bima kati na ye kolo. Ezala yete ezala yo à travers ye. Yangoto kabelio tango oyo nyonso yaka epona koya ko détruire parole nyonso to yaka pona ko yiba maloba na nzambe nyonso to yaka pona ko faire voyager ma pensée na biso to détruire yango na esika na kombo na Yesu régner na yo au milieu de nous pelobela biso po yo nzambe nde tolobi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Tobete likolo maboko. Totiki parole et pas papa mavakala. Amen. Ok, tokani soumiso na biso. Seigneur nous te rendons grâce. Topamboli yo une fois de plus parce que ça malam. Tokabi moment oyo na se ya loboko na yo nzambe. Naza un simple canal, un simple instrument oyo ko utiliser na tamo oyo. Kolo kotika ngate na loba parce que maloba na ngai ekobikisa mutu te. Maloba na ngai ekosala eloko te. Metia maloba kati na ngai. Yonde oloba à travers ngai parce que yo sukolobi na tamo oyo eza na mutu moko akokangolama. Maloba na yo nzambe eyaka pamba te, eyaka pona ko enseigner, pona ko édifier et pona ko consoler. Tikete Seigneur oyo nyonso akotia matoi na ye motema na ye na esika oyo ya koyoka maloba oyo nzambe kanisela ye azonga pamba te. Et nazo croire epai na yo ete nzambe yokotika biso te. Nzambe omimonisama na kombo na Yesu totelemeli nyonso oyo ezo confesser kombo na yo te au nom de Jésus de tobondeli tolobi amen. Amen. Ok, tozwi ba Biblia na biso. Tozotanga na mokanda ya Matthieu Matthieu chapitre 6 Matthieu chapitre 6 tozo banda na verset 7 pe tokosukisa na verset 11. Totangi na kombo na Yesu. Amen. En priant, ne multipliez pas de vaines paroles, comme les païens qui s'imaginent qu'à force de paroles, ils seront exaucés. Ne les ressemblez pas, car votre Père sait de quoi vous avez besoin, avant que vous le lui demandiez. Voici donc comment vous devez prier. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Amen. Amen. Nalingi to attirer attention na oyo to lingi kolobela na tongo ya lelo. Soki totali eza prière to soki samote soki ozuita okoko continuer maloba oyo eye pona ngai maloba oyo eye pona yo na tongo ya lelo. Nalingi te tolobela sur la prière mais nalingi
tolobela na eloko moko oyo lelo tolingi kobimisa awa lokola thème na biso ya lelo ezali donne-moi mon pain. Nde bisika to tire yango na Matthieu 6 verset 11. Bisika Bible zoloba donne-nous notre pain quotidien. Alors, lokola mama ya likambo ezali donne-moi mon pain. Donc eza ngai nazo senga lipana ngai. Donne-moi mon pain. Aho balobi notre pain quotidien. Mais lelo na lingi mutu na mutu azwa conscience, mutu na mutu azala responsable ya oyo ye azana yango besoin. Amen. Amen. Et ce qui te koti na mozino ya moni na lingi te tolobela sur la prière. Et ce qui nzamba kosunga mukomo susu to kolobela sur la prière. Mais lelo na lingi beaucoup plus tolobela si donne-moi mon pain. Lipa eza nini? Lipa eza eloko oyo koko pesa nzoto makasi. Donc, tozo mona donner, verbe donner eza wana. Donner elingi koloba tout simplement kotia na disposition ya mutu. Ko pesa mutu eloko. Mais mutu oyo donc ngai deux personnes batu baza na phase oyo eza ngai mutu nazo senga nga na sengi donne-moi mon pain. Donc eza na mutu oyo aza liboso na ngai nazo senga mutu wana eza Nzambe. Donc Yesu alakisi bayekoli na ye lolenge nini bakoki kobondelaka parce que bayebaki ete tango wana nyonso bazaki kozalaka na Yesu. Et Yesu azalaki na momesano ya kokendeke chaque tongo na ngomba pona kobondela papa. Et bayebi ke Yesu alingi kozonga pa ya tata na ye. Alors bazaki na ba inquiétude tango yo kozonga biso tokotikala awa mais tokozala ndenge nini. C'est pourquoi bayaki na question. Balobete papa, ndenge nini biso tokoki ko bondelaka. Et mutu oyo atunaka azaka na posa ya koyeba. Amen. Amen. Donc soki otunaka te ezaka mwa pasi okobanda kosala makambo seloka ndenge yozo monela. Mais tango ozo tuna okoyeba. Et Yesu lokola Nzambe, Yesu lokola papa atalisi bango lolenge nini bakoko donc modèle oyo apesaki bango pour que yakobondela epa ya Nzambe. Nde awa balobi à chaque fois ce qui bozo bondela boyebisaka ete donne-nous notre pain quotidien. Et quotidien elakisi nini chaque jour. Bien aimé nde toza boye mikolo nyonso tolukaka eloko kolia. Mikolo nyonso zo kanisa na kolia nini? Oko kanisa lobi na kolia nini? Bana nanga ba kolia nini? Mais tozobosana ete esengeli ya kolesa pe molimo. Elipa oyo ya tongo ya lelo ya ngonde ngai na yo tozokabula na esika oyo. Amen. Amen. Et lipa oyo ezali le Saint-Esprit. Parce que alobaki nako kende me nako tika bino bongo te. Nako tindela bino Saint-Esprit. Et batu oyo parce que bamonaki Yesu akokende. Donc toko koma batu oyo baza lokola abandonné. Batu oyo baza ya bango moko bazangi tata. Mais alobi ke boko zalaka batu bazangi tata te. Mais boko zalana oyo nga nako tindela bino molimo mo santu ya ko zalana bino tango nyonso. Bien-aimé, esengeli oyeba makambo oyo ezapo na ngai na yoto yamba Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Po paya ko comprendre yango te. Lesa no kwanga yango moni kaka na Matthieu 4 alobi Jésus dit l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toutes les paroles qui sortent dans la bouche de Dieu. Donc, maloba ya Nzambe, molimo na yo, esprit na âme na yo, esengeli ya kolesaka yango na nzela ya maloba na Nzambe. Donc, mwana na Nzambe fo azala na vie moko oyo esengeli différente par rapport à ba vie ya bato mosusu.
mais tala vie na yo lolenge nini yo ozo marcher. Et Seigneur toyeba ete lelo lipa na bomoi eza maloba na Nzambe. Amen. Okoki no kotanga maloba na Nzambe. Mais soki Saint-Esprit aza kati na yo te, okotanga ngo lokola livre nyonso. Mais à travers le Saint-Esprit, okoyeba ko nourrir esprit na yo. À travers le Saint-Esprit, nzela maloba na ye okoyeba ko nourrir âme na yo. Nzoto okozwa kwanga okozwa soki nini olesi. Mais alobi ete bokanisa kaka te kwanga wana ozoluka ya ngonde ekopesa yo vie. Mais vie eza na maloba na Nzambe. Amen. Vie esimbami awa. Est-ce que olukaka lipa ya bomoi? Est-ce que olukaka lipa na yo chaque jour? Otangaka Bible combien de fois? Balobi te ke lipa ya mukolo moko, mais chaque jour, quotidiennement. Esengeli tolia. Donc makambo ya molimo esengeli toyeba kosenga oyo Yesu amemeli bango ke kotalisa bango ete lokola bana na Nzambe esengeli ya kosenga ka biloko ya en l'esprit. Tomona kaka ba bien matériel te. Parce que ba bien matériel eza biloko oyo kolosi apesa biso déjà. Yo kosenga libala, mais tika na yebisa yo. Makomi elobete, l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Yo okomaka kosenga mikanda. Menzoka makomi na Nzambe zoloba ete bisika makolo na yo eniati epesemeli yo. Amen. Donc eza makambo oyo tokokomi tungisaka te. O Nzambe pesanga bana. O na yekaka boye pona bondela pona bana. Bien aimé, bana bazali lipamboli o Nzambe apesaka. Yo zala connecté na Nzambe. Luka makambo oyo yo kokosenga pa ya Nzambe. Osengaka nini? Esengeli oyeba nini oyo osengaka. Tozwi Biblia na biso na 2 Corinthiens chapitre 1er. 2 Chroniques, please. 2 Chroniques, chapitre 1er, na verset 7. Totangi na kombo na Yesu, nous 7 et 11. Pendant la nuit, Dieu apparut à Salomon et lui dit, demande ce que tu veux que je te donne. Amen. Amen. Nzambe amimonisi epai ya Salomon na kati ya butu. Ete apesi ye message alobi na ete senga eloko nyonso oyo yo ozana ngo posa. To continuer. Salomon répondit à Dieu. Tu as traité David mon père avec une grande bienveillance et tu m'as fait régner à sa place. Maintenant, l'Éternel Dieu, que ta promesse à David, mon père, s'accomplisse. Puisque tu m'as fait régner sur un peuple nombreux comme la poussière de la terre. Accorde-moi donc la sagesse et de l'intelligence afin que je sache me conduire à la tête de ce peuple. Car qui pourrait juger ton peuple, ce peuple si grand? Amen. Amen. Oyo David, parce que Nzambe alobi na ye asenga eloko nyonso, Salomon asenga eloko nyonso oyo azana ngo besoin. Bien aimé na okanisa soki ngai na yo na moment oyo Nzambe alobi na yo senga eloko nyonso oyo azana ngo besoin. Na kanisi kokende na mbongo, kokende na mituka, okokende na nani. Mais Salomon amonaki biloko wana te. Salomon amonaki makambo wana te. Mais eloko Salomon asengaki alobi ete Nzambe pesanga sagesse et de l'intelligence. Omoni biloko ya motuya. Les choses d'en haut. Yango biso foto sengaka.
parce que azalaki na nani, azalaki na bato amonaki nani te abi, mais mukumbo naza nango yango nzambe apesa nga intelligence pe sagesse na mokolo lelo ya kokamba famille oyo libota oyo. Parce que ce n'est pas facile. Eza te ke po sala ba classe minene, eza te ke po kota soki bakuu nini, mais eza nzambe, eza nzambe. Tokomona ngo lisusu na 1 roi 3:9, 1 roi 3:9 kuna bapesi biso explication claire. Alobi, accorde donc à ton serviteur, accorde donc à ton serviteur un cœur intelligent pour juger ton peuple, pour discerner le bien et le mal. Car tu pourrais juger ton peuple, ce peuple si nombreux. Et cette Bible Zoloba, cette demande de Salomon plus au Seigneur. Donc, demande oyo Salomon à Salaki, pas ya nzambe, ya kosenga pa ya nzambe sagesse, ya kosenga pa nzambe intelligence, et toucher ki motema na nzambe. Et toucher ki motema na nzambe. Bien-aimé, et sengeli toloba makambu oyo koko sima motema ya nzambe. C'est pourquoi tozo sala ba prière, la Bible Zoloba, to sala ba prière vaine te. Donc, tu as biloko to esengeli to senga te parce que za biloko déjà si to soango et tikali kaka accomplissement ya maloba na nzambe. Bien-aimé, nous devons comprendre les choses de Dieu. Oyo toujours tozo tala sens moko ya ngai moto nazo senga. Mais nzambe lokola papa, nzambe oyo alingi bana na ye, nzambe oyo azo sepela ete bana ne ba souffrir te, parce que so to tengi na Jérémie okomona ba lobi te ba projet ya nzambe ezali ya malamu pona ngai na yo, mais eza ba projet ya malheur te. Amen. Et tokei na livre ya Jean 3:16, Bible zoloba, car Dieu a tant aimé ce monde qu'il a donné son fils unique pour que quiconque Alléluia. Mutu nyonso oyo akondimela ye baponi mutu te, baponi âge te, baponi ekolo te, baponi couleur te, mais quiconque bien-aimé, na quiconque wana yo ozali, na quiconque wana nga nazali, bien-aimé, to changer maloba na nzambe te, mais yo ndimela nzambe wana, nzambe wana za malamu apesi biso gratuitement. Eza lokola tata moko awuti wapi aye atiko somba bakado pona bana na ye tele esengo na kati na busa tandaki nango te epesaka plaisir esengo makasi. Nzambe wana alingi biso bongo azotia na disposition po biso to jouir, po biso to sepela. Mais sengeli otala marche de vie na yo, soki biloko wana ezo s'accomplir te omitala zonga kati na yo. Bien-aimé, on ne vit qu'une seule fois. On ne vit qu'une seule fois. Nzambe wana aza na posana alingili yo te na pauvreté, alingili yo te na ba difficulté, apesi yo alobi quiconque croit seulement. Bien-aimé, nazo kanisa lelo mutu na mutu akotire leso na ye ayeba lolenge nini akobondelaka, lolenge nini akosenga, biloko nini akosenga pa nzambe. Nyonso ezali soki tozongi kaka na Matthieu 6:33, Bible zoloba, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Bien-aimé, Matthieu 6:33, Bible zoloba, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Et ça n'a pas tabiso yozo vandela yozo l'exatango ya pamba. Biloko yo kangama na ngo kaka yoko bonde la pa ya nzambe. Et ça ma prière moko vaine ozo sala parce que nzambe si apesa biso yango. Mais cherchez le royaume des cieux. Senga ete bokozi ya nzambe. Bien-aimé, il est grand temps.
C'est pourquoi il faut conclure à l'obété. Ne vous inquiétez donc pas du lendemain, car le lendemain aura soin de lui-même. À chaque jour suffit sa peine. Komitungi sakate. Komitungi sakate bien-aimé. Ata ozuite yeba kaka okozwa parce que ça ya yo. Abakuka lobi même si ça tarde. Attends-la et s'accomplira certainement. Nakanisi, nous devons changer. Nous devons changer notre façon de demander. Même pas tata bota yo fosa na manière moko ya kosenga keloko. Et Seigneur Zamba zo démontrer biso, Yesu zo démontrer biso comment demander et quoi demander. Bilo mususu za biloko kosenga kate. Parce que za biloko na biso. Okoluka mbongo, mais Bible zoloba, or et argent appartient à Dieu. Recevez seulement Christ comme Seigneur et Sauveur, et tu auras l'argent. Misale kolanda yo. Bambongo kolanda yo. Bien-aimé, la parole de Dieu, c'est Tchaka Maloba Nanzam. Recevez Christ katina yo. Le kola Seigneur peut m'obliger kisina yo. Nzamba zana posa na yo. Alléluia. Nzamba lingite okufa pauvre. Nzamba zana posa ete bozala na communion malamu na Nzambe. Lipa nini yo liaka. Bien-aimé, ça l'examen de conscience. Lipa nini yo liaka.